Ngai moko e minu yango ebeti ye enzi nanu namoni yo te ezali. Derangement ya Chantal etape nga na système nzala naza nango pour toi eleki oya bana Ethiopie sous alimente. Nzambe atondi mikolo fongola matoyi nga boye oyoka nga demi mot naye omona souci ndenge ememi nga. Akoma na bakamuke, akokaka komona bango na ba. Epai natika yo, distance ekaboli. Bakoyiba. Kolobela nga alors que bamonaki yo ye Alain Mpela. Allez, bino nyonso bosala maboko boye. Ensemble avec Escalator. Tokobanda yango na escalator apres tobeteli bino lisolo na nzembo eko bokata biso soki bokati biso te eza na pema mingi tokokufela bino litere komema ngambo. First of all, I'm the craziest baby. Go. Yango nayebisa bino, mais bon, na profite kaka lokola Doudou, le plus grand journaliste, le plus doux, le plus calme. Akatana rien Doudou Kunku afandisa makambo afandisa makambo Kunku. Pardon, escalator oyo boza komona oyo, soki bino boyeba escalator, kasi masumu boza kosala kasi boyeba yango te. Tango eza kokwashe meme masumu, ata ozala moto moko, osala masumu na yo ekoma lokola ngola, oza kosala kaka omati kaka na escalator boye, Nzambe yokeli masumu na yo, obiki te. Escalator, quelle solution pour la RDC? Quelle solution pour le Congo? Bienvenue à cette édition spéciale 30 juin. Aujourd'hui, c'est le jeudi 30 juin 2005 et jour pour jour, la RDC célèbre aujourd'hui le 45e anniversaire de l'indépendance et Escalator n'est pas en reste. Nous nous sommes déplacés pour essayer un peu de fêter 30 juin à notre manière et pour ce faire, nous avons bien voulu intéresser l'un des grands de notre musique, à savoir King Kester Emeneya, les grands prêtres de Likonzinga, Evala Malakove, nayebi te kombo lisusu, Singa Mpemba. Oh, Kwangolo Zonso. Kwangolo Zonso. Kwangolo Zonso Mfumumpa. Kwangolo Zonso Mfumumpa Atari Wambi. Bonne fête. Façon bakombo tout bato bazwa eza bakombo nanga. Ba petit tout bakombo ba petit tout. Ba mokulumpa, ba émérite, ba king, ba roi. Eza bakombo nanga mona bandaki yango quoi. Donc bato bapesaki nga, mais bon. Comme Nazareth. King ezo résumé nyonso. C'était Nazareth égoïste, c'était napesa vraiment te ba roi bakoma ebele. Ba king baza ebele. Donc ba oh tout bakombo wana omona, donc ça signifie kaka king. De roi, c'est king, empereur, ezaka ba même famille. Maréchal. Mokulumpa, oh maréchal, donc ezaka mokonzi. Alors King Kester, bonne fête de l'indépendance. Mais c'est un jour de gloire, c'est un jour de gloire, c'est un jour de fête, c'est un jour d'ambiance. Je suis mais na regretté quand on a drapeau parce que au moni il faut apporter ba makambo biso monaka partout dans le monde entier pour tokenda Japon, tokenda États-Unis, ba Europe. Donc fête indépendance surtout ba bimisa mutu na mutu faut azala na drapeau na ye. Donc moni surprendre nga, il fallait na na ministère intérieur nazwa moi drapeau na nga na vieux Théophile Mbemba. Nazwa drapeau na nga na tia, mais au surprendre nga wana tout pour la penza ko mona mboka. Oh, mais ça eza sentiment ya, mais je suis content. Ça fait combien de combien de ba combien de mvula oyo 30 juin ekutanga na kati ya Mputu, mais lelo ekutinga na kati ya Kini oyo. Donc naza très content. Alors il fallait drapeau na nga ya Congo na tia yango wana, mais au surprendre nga kaka na kati ya tango. Donc nazwaka drapeau ata année prochaine quoi, na de 30 juin année prochaine drapeau na nga ekozala kaka. J'espère que ekutoka na kati ya Kini. Mais omoni te ke bamasa bazonga. Bamasa to bazozonga mpo bon tovandi trop na, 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 na nord, mais tozongi na biso na kati ya bakini oyo. Tobeta masolo wana mpe ya nord, mais tolobaka quand même mot sur le 30 juin. King Kester ekuta yo mingi na poto, mais oyo ekuti yo na Kine eza quand même na aspect moko boye un peu particulier. Aspect eza te. Parce que eza te, Dudu, aspect ekozala te. Eza le 30 juin, c'est un jour de gloire, c'est un jour de fête. Il y a plusieurs tendances. Mais c'est la démocratie. La démocratie, il faut kondima batendance tout, il faut écouter tout le monde, voilà. Et alors, en tant qu'artiste musicien, lelo boye, moni noko pesa na journée à 30 juin, lokola tozobanda émission sikoyo na journée à 30 juin, quel est le mot de King Kester Emeneya pour esala plaisir na ba mélomane na yo d'abord, na tout le peuple congolais, et pourquoi pas aux politiciens aussi? Bon, mot na nga mpenza eza sincère, je parle comme je pense. Donc nazo souhaiter na bapoliticien tout ya Congo bonne fête d'indépendance et maturité politique. Bakóma na maturité politique, quoi. Et puis bayeba oyo bango balingi, intérêt ya peuple na intérêt personnel. Lelo mpe ekomi makambo ya faut okende ozwa carte ya électeur, etc. King Kester asazwi ya ye déjà? Bon, moni ngai nazwi nanu te, parce que nazalaka honnête et sincère. Ngai nazwi nanu te mpo nazalaki na studio, tozotravailler les jours les plus longs, totravailler sous chanson ya indépendance. Et puis naza na baboulot trop ya studio bapesi ngai, par exemple na sponsor na nga. Naza na baboulot trop ya studio, mais nazongeli toujours mot ya bapoliticien: c'est un jour de fête. Na souhaité bango bonne fête d'indépendance. Ils sont là pour le peuple, tout pour le peuple, rien que pour le peuple. Naza communiste te, naza mpe capitaliste te, mais bapoliticiens, ils sont là pour le peuple. Ozo comprendre batendance, je sais que batendance eza ebele. Il y a des Bientôt, bientôt les élections. Nazwi exemple États-Unis, tomonaki baartiste mosusu bazo agrémenté bacampagne ya de part et d'autre, etc. Alors lelo bo King Kester Emeneya, attitude na yo en tant que musicien ozande? Un artiste reste un artiste. Awa na kati ya bapays oyo, les artistes bazalaka mpenza bayebi makambo ya politike te, parce que soki otali, c'est pour ce que politique même ya mboka ezokende te, mpo bato ebele bayebi politike te, bato ebele bazocomprendre te. Omoni jeunesse, par exemple, il faut civisme. Biso tokoli na civisme. Lelo les gens ne savent pas ce que c'est voter et pourquoi ils vont voter. Il faut bato bayebisa bango ce que c'est kovoter et pourquoi bazovoter. Ozomona, donc soki bayebi te, kozala donc kwani tina. Et les artistes, parce qu'il faut partir de mieux placés pour il faut véhiculer les partir messages. de la déduction. Il faut partir de la déduction à l'induction ou de l'induction à la déduction. Ozo comprendre, un artiste aza mutu, donc akoli na période moko boye. Baartiste ya lelo, soki bazoyeba te, c'est que peuple, donc peuple mpe akoyeba te. Alors soki peuple azoyeba te ke artiste mpe aza mutu, donc artiste mpe akoyeba te ce que c'est kovoter. Mais biso bevala mala koze kwangolo zonso mfumu mpa atari wambi, toyebi vote elakisi eloko nini. Donc il faut voter na pays na yo. C'est pour ce que on va pas voter n'importe qui. Ozo comprendre, c'est maintenant, parce que bapoliticien ebele bazozela baélection, balakisa, basala baacte. Ozo comprendre, balakisa, basala baacte ya bienveillance, que bapoliticien, il faut balakisa de quoi ils sont capables. Est ce que balingi peuple? Est ce que balingi peuple te? C'est pas na période ya baélection que bokosala boye pour que peuple avote bino. C'est le moment. Mais King Kester, en tant qu'artiste, lelo soko politicien moko, un politicien verra invité yo, non, yaka accompagner nga na campagne na nga? De toutes les façons, de toutes les façons, nga nazalaki na université. Moi j'ai étudié, je suis pas n'importe qui. Naza ba na ba amis na nga baza ba ministres, naza na ba amis baza ba PDG, naza na ba amis baza ba conseillers, mais c'est ce qui fait, c'est ce qui fait un tout, c'est ce qui fait un pays. Donc lelo oyo par exemple na parlement il y a trop de tendances. Hein? Mais c'est pas que parce que Olivier Nkamitatu aza moto ya MLC que ba tendance wana mosusu PPRD, RCDN, Fonus ou donc bona boye que akozala na bango vrai te. Il est le président ya parlement, il doit écouter tout le monde. C'est comme Emeneya, nga aza na ba miss ebele baba totanga na bango na ba tiki, baza na ba PPRD, baza na ba MLC, baza na ba Fonus, baza na ba RCDN, baza na na ba ba RDR, baza na ba parti ebele hein. Lelo oyo boye soki soki PPRD invité Emeneya abeta pona campagne, y a pas de problème. Baza na Comme pas kokende na MLC. Baza na UDPS, baza na neti petit frère na biso tokola na ye, petit petit frère na biso petit ya Ndindo, docteur Dindo aza petit na biso tokoli na ye na moninga na ngai ya Zabondo, libota ya Zabondo lelo tozosala yol yolela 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 na lela mama na lela oh. Tosala yango petit na biso docteur Ndindo lelo akoli akomi important na UDPS, mais nakoboya ye te parce que aza na UDPS. Lelo oyo par exemple naza na excellence par exemple Kamerhe, naza na excellence Roger Lumbala, naza na excellence Ingele Ifoto Diomi, donc naza na mwana Pandi Eva mwana Pandi, naza na Olivier Nkamitato, baza ebele. Donc ce sont des bato oyo donc soki babengi nga ozo comprendre donc na nayebi te, nayebi te. Babengaki yo po oyemba na 30 juin. Excellence Kikaya par exemple, excellence Kikaya, voilà ozomona ya 30 juin nde babengi yo pe oyembi en tant qu'artiste. Nzembo ya 30, il y a une différence parce que tendance na nga, tendance na nga, tendance na nga politique. Machuda Mandangi, Alex Fumunsi, Sangwa Mabala, oh, mama. J'ai perdu ma femme sans l'avoir mérité. Sur les autres branches, les rossignols chantent, chantez rossignol, chantez mon maman, chantez rossignol, chantez Emeneya. Oh petit nana mafula. Oh papa nzinga isango na famille mobimba ngoyo, nazanga kutu bambongo, kondolo kutu nzimbu. Wasa mama bala commission. Professeur Malungu, Professeur Malungu, sa mama bala commission. Matose Luanda, Egisha Mafia, Edoma Monica, Seke Seke, oh Bonne Nsango. Bolingo ya seko, libala ya maloba lelo ezongisi nga mwasi. Lelo par exemple excellence Kikaya akoti na quartier, azobongisa quartier, hein, azobongisa quartier, atie couleur na ba palais tout, atie crépissage na ba palais tout. Donc voilà, donc c'est pas que soki ndenge nini. Ndenge wana Kester a soutenir ye. Oh, mais déjà azolakisa ba acte. Ozo comprendre parce que soki par exemple mokonzi, donc yo donc Doudou au préféré mokonzi oyo aza bien pa na ye, voisin na ye aza faux. C'est-à-dire acte il faut ezala et profiter na population mobimba. RDC eza monene, ezaka te na ma campagne. Bonga Doudou na vanda na nga na Masina Kinkese mene. Ebandaka ata mosusu na induction, na la déduction ou na déduction na induction. Nayebisaki yo, s'il peut faire dans son quartier, pourquoi il le fera pas dans toute la ville? Ozo comprendre? Pourquoi il ne le fera pas dans toute la ville? Pourquoi akosala yango te na pays mobimba? Alors nga nde naza na besoin ya bato ya ndenge wana. Nga neti nga evala mala cause murampa, murampa. Naza na besoin ya bato ya ndenge wana neti ba Roger Lumbala. Ozomona déjà Roger Lumbala, c'était Moluba. Napesa exemple, c'était Moluba, mais donc ça dit RCD N national ya bato tout. Donc oza ozo na comprendre. Besoin ya bato balingi peuple bien, oza na besoin bato baobongisaka kaka mwa quartier. Mais nga nayebi so ke kolinga peuple na kobongisa quartier eza ndenge moko. D'ailleurs, ça doit commencer par la base. Donc ozo comprendre, ça doit commencer par la base, ça doit commencer par la base. Soki na base même biso bevala mala cause, biso bevala mala cause, atari wambi mfumu mpa, succès na yo, il faut ebanda na famille na yo. Succès ebandi na famille, eke na avenue, à partir ya avenue ebimi na quartier, à partir ya quartier ekomi na commune, à partir ya commune ekomi na ba sure ti eke na bacommune mosusu, ti okomi populaire na ville. Neti lelo nga Murampa Atari Wambi Kwangolo Zonso, mboka nini ya Congo bamusicien ebele bazoloba ngai naza nayebani, yebani ngai na kati ya quartier moko? Est ce que na kati ya Kamonia bayebi yo, eh? Na Kamonia bayebi yo, na Boma, na Mwanda bayebi yo, na Mbandaka bayebi yo, na Kisangani bayebi yo, na Goma, Bukavu, partout kuna bayebi yo, na Kikwiti, Idiofa, Bulungu bayebi yo, na Mbujimai, Mwenedito, Kamina, Bonabo bayebi yo. Donc biso toza bato, donc ça dit que donc politique eza ndenge moko, il faut babanda kolinga nga. Baexemple eza ebele, badiomi baza awa, excellence Diomi. Donc excellence Diomi, ngenge na ye ekenda parce que bato balingi ye. Ingele Ifoto ndenge moko. Bato wana to nasala publicité te, nalobaka yango parce que même vieux Titi, même vieux Titi. Donc ça dit que bato ba, soki batali bacomportement ba, ba na ye, c'est un comportement ya donc moto oyo alingi peuple ekende liboso. Mais soki otali son excellence Joseph Kabila, le président de la République, est ce yo kolobaka moto wana aza moto mabe? Aza moto mabe te, parce que alingi mpe peuple. Déjà kondima mpe na kati ya pays oyo biso bevala mala cause tolobaka te oyo intérêt, non, ozo comprendre. Donc soki otali deja bamakambo ye asali, andima bamasa bakiti na kini, donc tovandi calme lelo. Donc qui pouvait parler des élections? Qui pouvait parler des élections? Parce que les gens doivent réfléchir. Wana yo oyembi yango na 30. Non, mais oyembeli yango na nzembo ya 30 juin parce que Qui pouvait parler des élections soki son excellence Joseph Kabila andimaki te ke bamasa baya bavanda, donc sikoyo tosala programme élection? Qui pouvait parler des élections? Personne, hein? Personne akoka koloba mpona makambo ya baélection. Oza na besoin bato basala bien, mais yango abi yango wana yo oyembeli bango na nzembo ya 30 juin. Maintenant ayembeli motu te. Nga, moi, j'ai donné l'exemple ya président de la République, donc qui a accepté que lelo les gens parlent des élections. Ozo comprendre, parce que on pouvait même pas penser qu'un jour dans ce pays élection ekoka kozala. C'est grâce au général major, son excellence monsieur le président de la République Joseph Kabila. Donc okosala mpe nzembo? Mais nakosala nzembo ya bienveillance parce que il étudie baproblème ya pays oyo avec bienveillance et attention. Alors malgré qu'il étudie les baproblème ya pays oyo avec bienveillance et attention, opposition ekozanga te. Donc oyo vieux Titi azosala eza opposition, mais bango tout bazomiliter pour que pays ekenda liboso. Donc ozo comprendre, donc ça dit que Oyemba Kinkesere Mene, c'est pas moyennant quelque chose, mais c'est par rapport ya baœuvre moto asali. Toloba bon. Par rapport ya baœuvre, nga emene ya Kwangolo Zonso Mfomo Mpa Atari Wambi, nazoloba ngo, je soutiens avec force ke ngai donc ezali te parce que opesi nga boye obi osali boye nde. Non, toza bavrai nationaliste na kati ya mboka oyo. Nzembo ya 30, jozwi rien? Mais nazwi rien parce que c'est la fête, c'est un jour de gloire, c'est un jour d'ambiance. Donc il faut tokende oyemba pour que toconscientiser peuple. Même si les gens marchaient, même si les gens marchaient, il faut pas marcher dans la légalité. Bake na ministère intérieur, bazwi autorisation na bango ya komarcher, bamarcher sans faire de dégâts, il y a pas de problème. Ozo comprendre, même si, je le dis bien, même si les gens marchaient, bazwi autorisation na ministère ya intérieur, eza droit na bango. Bake kosenga ke voilà, nous voulons marcher parce que tomoni ke boye na boye na boye eza bien te. Ministère intérieur epesi bango autorisation, bamarcher, ça gêne pas. Ozo comprendre? Mais soki ministère interieur epesi autorisation te, là ils sont pas dans le dans la légalité. Ozo comprendre? Meme soki baza na raison, mais il faut une autorisation. Les gens doivent comprendre. Peuple il faut akoma na niveau moko ya yango omoni nayebisaka toujours donc l'education bien qu'elle est diffuse il faut ezala obligatoire ozo comprendre l'education il faut ezala obligatoire bana il faut bakende donc dans toutes les maisons dans toutes les parcelles ozo comprendre il faut batindaka police akende kokanga ba parents oyo bazotinda bana na classe te parce que il faut un niveau ya instruction pour comprendre ce qui se passe dans un pays. Quand vous ne comprenez pas, vous prendrez des décisions a priori et que vous allez regretter par après. Ozo comprendre? Pourquoi pas mener un jour ayemba nzembo ye moko, initiative euta na ye moko pour conscientiser le peuple par exemple, chanter la politique parce que on a besoin ya ko education wana ezonga ndenge o constatant que peuple na biso eza na mwa ignorance ebele sur le plan politique. Pourquoi pas mener ayemba mais faut azela ba motiver quelque part, faut azela ba benga ye par un tel pour yembela politique. Mais nga nazo signaler yo que nga dejà nasi nayemba yango, nazo signaler yo que nayemba, nayemba na kati ya Mputu penza na Rappeler biso, rappeler biso na nzembo. Mais Congo beau pays, Congo beau pays, nga nayemba Congo beau pays pourquoi? J'ai pose la question à tous les politiciens congolais, pourquoi le Congo habite-t-il maintenant à l'ecart? Le Congo qui comptait parmi les grandes nations. C'est la question que j'avais posée à tous les politiciens. Et j'avais utilisé d'ailleurs la balade de pendu. Vous comprenez? J'avais utilisé la balade de pendu, frères humains qui après nous vivaient. Vous comprenez? Parce que chanter la politique dans ces pays, ozala pour comme ozala contre, il faut vraiment beaucoup de réserve. De réserve. Ozobango ozala mal compris, c'est Mal ça? compris. Ozo comprendre. Mais moi, nayembaki Congo beau pays. Pourquoi habites-tu maintenant à l'écart? Toi qui comptais parmi les grandes nations. Zamba na yo etondi na bibembe. Mai na yo, ba mai na yo tout. Et comment makila? C'est la question que j'avais posée. J'avais interpellé tous les Congolais. Mais bino bata presse, les loto yebisa bino. Est-ce que bobeta yango na kata ba télé? Bobeta te parce que za ndombolo te. Non mais yo moto bombango. Bobeta te parce que za ndombolo te. Moto bombango. Ki ndombolo bien ki wanzenza. Lelo bonga botiango na ba télévision. Donc c'est la presse. C'est la presse. Yango wana décourager ki yo moyo konye na ligne wana eza te. Il faut encourager, il faut encourager, il faut stimuler. Donc quand quelqu'un aza na courage ya kosala makambo ebele, il faut qu'il y ait, donc il faut stimuler l'émulation. Ozo comprendre? Lelo bino presse RTNC bosala nini na chanson wana? Est-ce que comment na Nini? Parce que omoni Et comment na RTNC King tango na poto Meller tozonga Ndombolo, histoire no Doudou King Ndombolo. tango na poto King tango na poto bosana ekine hein? Bosana ekine promotion mobulu osala nzembo mone soki kuna. Est-ce que comment kuta na RTNC nzembo wana? Bosana ekine yango nayembaki Congo beau pays yango nalelaki vie nanga Pepe Kale ya mpanya wa mulanga. Na bosana ekine. Oyo mango mosika fala ozala na terrain neti sikoyo bo 30 juin ekuti yo awa na mabele King Kester aza na peuple na ye. Donc totia ba blague à part, donc chanson wana. Mais imaginez-vous, imaginez-vous que omonaka Congo, mboka oyo Congo eza lokola mwasi moko akufela mobali. Omoni ba mère na biso, ba mère penza na kati ya ba village, soki akufeli mobali ayokaka soni kolela na moi. Na ba 3 heures du matin bana tu balali, mère akolela aleli aleli, donc soki ekomi ba 5 heures, donc comme si de rien n'était. Le Congo pleure la nuit. Le Congo pleure la nuit et la journée, c'est comme si de rien n'était. C'est ce que j'ai chanté. À cette époque, ils ont dit 40 ans d'anniversaire. Donc tout le 5 monde. ans après. Donc 40 ans, 40 ans, il y a indépendance. 40 ans, il y a indépendance. Tout le monde avait la clé. Donc personne ne pouvait parler. Les loyaux, grâce à Joseph, son Excellence le général Joseph Mama Joseph Kabila, il y a quand même, on sent quand même, il y a une liberté d'expression, n'est-ce pas? On doit sentir liberté d'expression, on regarde la télé. Moi, tala, il faut boyer barango, il faut to lobela makambo na ndenge ezali. Natimbaka nzungu te. Nasalaka wenze na avion. Dans ce paradis, n'y avait ni roi, ni esclave, la vie était belle. Pesanga motema na yo, salelaka nga bazuwa nga belo motema ya monozola ntima. Nga naboya kosamba mama, bolingo ekosila te. Moyo, moyo mama, baboya kondima valere nanga dioka. Tikanga nasepela lelo yonga nakoyemba mbula soki sambonga namoni pasi bolingo kosambwa likolo ya mobali ya maloba nga nabebi nzoto yokosalela ngai fengonia ya pamba ye papa ye. Travailler c'est la vie, souffrir c'est la vie, mourir c'est le déclin de la vie, ozangi bisengo. Il y a la liberté de presse. Vous comprenez, c'est déjà un avancement, un pas. C'est pour ce que Kester, les aspirations politiques, peut-être, tout le monde à Brésil, ministre, il y a culture, c'est un ancien musicien, Pelé, c'est un ancien footballeur, etc. Peut-être plus tard, King Kester peut a occupé haute fonction dans la politique. Nayebi te, mais nakoloba te que na occupé ba fonction politique. Biso za ba descendant ba Abraham na Moïse. Tolingaka peuple à vivre avec l'esprit avec lequel Dieu a créé ce monde. Vous comprenez? Donc, il y a un moment où mosusu, biso to voyager trop, tozo faire comprendre bato. Tozo nga lobaki yango. Ba vieux Titi, ba vieux Titi, ba son excellence Joseph Kabila, ba vice-président son excellence Jean-Pierre Bemba, bango tout, ba, donc classe politique, c'est un jour de fête, c'est un jour de gloire. Il faut pas vendre la place moko, ba bouffer, ba damer. Ba dame, ba sepeli, ba divergence na ba enterrer na no hache de guerre. Na no hache de guerre, ba divergence na bango. Donc c'est normal que mutu na mutu azala na de toutes les façons ba politiciens ya Congo yo. Biso, ils passent tous à la télé, ils parlent, ils parlent, ils parlent. Nous ne savons même pas s'ils sont de la droite ou de la gauche. Nous ne savons même pas s'ils sont capitalistes ou communistes. Donc ça dit que bango tout baza batu ya donc mutu moko tendance moko tazo parce que le peuple ceux qui peuple ceux qui peuple congolais ba vandaki ke ba yebi pe ba makambo wana ba nga ba est-ce que baza bato ya ba socialiste baza ba capitaliste baza ba communiste baza ba démocrate chrétien baza ba toyebi te. Bino pe ba autoriser boko interpeller bango. Mona kaka mutu azoleka na télévision ba discours ebele tozo ba tendance te. Ba discours ebele na pays oyo ekomaka ba discours. Okomona mutu to azoleka na télévision alobi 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 alobi, ça s'arrête là. Action eza te. Alors interpeller bango. Que tosisa makambo wana, OK, tokende na élection, tozelaka ba élection. Vous comprenez? Un artiste musicien a aussi sa part na kata mambo wana. Tous exemples ya tous exemples ya Afrique du Sud, King Kester. Lelo boye apartheid soki silaki entre autres musique a été pour beaucoup na mambo apartheid. Banzembo banini banini tout ça mais bino ba musicien oyebi que rien. Mais yango tozo sala. Yango tozo sala. Mais faut mutu mwa benga bino a motiver bino no bosangana po toyembela boye. Oyebi que nga na kobunga na na kodie na nga parler. Sozo continuer koloba marque wana nga na kobunga na ke na nga parler. Il y a démocratie. Il faut accepter démocratie, liberté d'expression le bien moi. Est-ce que l'air nga na salaki Congo beau pays, mokonzi moko ya oyebisa nga sala Congo beau pays. Aki disque wana mutu ya oyebisa nga te ke na yemba disque. Mutu ayebisa nga te ke ozwa mwa fi partition yango oyo, o sala, sala, sala mélopée. Na sala mélopée nga moko assourdi dans le brouillard avec ba mélodie moko donc ti na kotisa en tant que descendant, na kotisa église na kati, na interpella donc na senga na classe politique ke bayoka ba musulman, bayoka ba catholique, bayoka ba confession religieuse tout. Vous comprenez? Na senga yango parce que même les États-Unis, la grande puissance, bazo utiliser Bible. Pourquoi biso to utiliser Bible était? Parce que tout est ça régi na kati ya Bible. Loi ya mabele awa bazwa ngonda na kati ya Bible. C'est-à-dire que biso ba descendant nde na vandi boye soki nazalaki politicien. Soki nazalaki politicien, yango na felicitaka ata mosusu Olivier Nkamitatu na sens que aza na parlement mais ba tendance eza ebele mais azo gerer bango très bien, jusque là il ya pas de problème. Et puis soki otali bien que ya des petits conflits, hein, il y a des petits conflits peut-être ya boye na boye, mais le président de la République aza mutu mpe azo gérer gouvernement très bien. Avec ses quatre vice-présidents. Avec ses quatre vice-présidents, bien que bon, peuple azomona ke ezosimba te, peuple alobaka ndenge wana, hein, peuple alobaka ndenge wana, mais peut-être bazo rencontrer mpe badifficulté oyo peuple ayebi te. Neti nga mpenza namona na Congo, donc ndenge bafrançais balobaka scandale géologique, donc richesse ya nyama, mais soki biso bevala tokufa crise, okovanda mpe olobi me di mboka yango, me mboka yango me ndenge nini? Toteka yango kaka. Toteka yango kaka, langage ya bacongolais yango wana, toteka yango kaka. Mais soki ovandi avec amour, okoteka yango pourquoi? Bunda bunda, otrouve bamaladi, bobongisa kaka ti makambo ekoma vrai. Ozo comprendre, Dudu? Donc yango na signale oyo que Dieu bénisse le Congo, que Dieu bénisse Victor Eleison. Na nazolanda baradio, baradio ya basango, baradio ya bapasteur, batélévision na bango, c'est déjà une bonne chose. Bazosambela pour que conflit ezala te na Congo, donc c'est déjà une bonne chose. Ozo comprendre? Biso tozosepela, donc tozosambela ke Congo oyo ya biso, conflit ezala te. King Kester, totika na politique, aux artistes musiciens, aux artistes musiciens, mpo namoni politique ere mo ozofâcher neti olingi ozonga no parler. Non, nakozonga pale te, nakozonga pale te, nakozonga pale te, mais il faut tolobela jusque là, jusque là tolobelaka ndule, mais tolobela mpe mwa politique. Toleli Politique yango mpenza profondeur, yo moto okima. Nakokima te, nga nakokima po ani? Motu tufu aza mpe mona tendance na ye, yo parti no nini? Mais yango nga nalobi ke bapoliticien lere bakoleka na télévision, balobi ke nga naza communiste, nga naza capitaliste, nga naza socialiste, c'est à ce moment là ke biso tokolakisa baposition na biso. Mais ti lelo bango to baleka na télévision, bato oyebaka te batendance na bango, tendance kaka likonda. Ozo comprendre? Politicien moko te. Yango mpe okabola wana bamusicien, bamusicien balela kobwaka bapoliticien danger. Non, bamusicien bazobwaka bapoliticien, eza barelation privé na bango. Eza te ke mpo na likonda. Yo lelo Dudu, so okomi ministre, na kobwaka yo te. Par exemple ministre na bino, hein? Ministre na bino, nazwaka ministre information Mova, son excellence Mova. Omoni, olobi ke moto na biso ye, pourtant aza kasapar camarade. Omoi teke libanga oyo ya susu eza motive soki mwa ntswaka eza pembeni, elandi mwa quelque chose. Mais oyebi oyo ayebisaki nga, mais emene nazo comprendre yo te. Nga Mova naza na information, mais namonaka yo te. Ozo comprendre? Nga Mova naza na information, mais namonaka yo te. Et pourtant lere ayaki na transport, nakokomela trop pamba pamba, mais na information domaine oyo ya nga mpo naya ke o ministre, omoni clip na nga ezoleka te, balekisa jamais, parce que il faut nasala effort pour que clip na nga eleka. Il faut clip na nga ezala danger. Soki mikolo bapeti, namemaki bango na Mputu, namemi bapeti na Mputu, balembala balembala, batie tentula, baboyi kosala clip. Naki nosenga ministre ya bato ko asala nga favoritisme, mais non. Alors comme nazosala le jour le plus long, ça sera le jour le plus long et il y aura débarquement, il y aura débarquement. Tokokanga tous les faux leaders, tous les kapumba. Mpo ani opesi yango kombo le jour le plus long? Expliquer nanu bana kini lelo bacomprendre. Toyebi ke le jour le plus long eza une façon ya koimmortaliser nini ya Normandie et tout et tout, il y a eu débarquement, etc. Mais na musique sikoyo, qu'est ce que ça a voir? Expliquer nanu bana kini. Sikoyo esprit oyo Hitler azalaki nango, donc c'est un terme imagé, esprit oyo Hitler azalaki nango ya koloba ke bavrai mindele baoyo baza na bacheveux blond. Ozo comprendre? Et puis azalaki na baesprit moko démoniaque, kabbalistique, mystique. Ozo comprendre? Alors sikoyo balie baaméricain, baanglais, bafrançais, bato wana tout, bacanadien, basalaki front pour que baattaque esprit maléfique, démoniaque, kabbalistique ya Hitler. Ozo comprendre? Alors sikoyo na ngai sikoyo, lelo oyo ba faux leader bakomi trop, ba faux musiciens. Musique eregressa pona favoritisme, pona dessous de table, pona ba makambo ebele. Alors maintenant il faut kokanga ba leader wana tout na instar ya Eisenhower na Churchill na president Roosevelt. Sikoyo yo na musique ba lier no ba nani? Nga na musique jusque là nazoluka na ba lier te, un peuple mur. Un peuple mur, seul contre tous. Un peuple mur doit avant tout compter sur ses propres forces. Un peuple mur doit avant tout compter sur ses propres forces. Ozo comprendre? Donc pour le soki ba Rochereau, ba Franco, ba Docteur Nico, ba Kale Jeff, ba Ntesa Zitani, ba Josky Kiambukuta, ba vieux Simaro Masiya, donc balinga bazala ba allies na nga. Ba vieux Jeannot Bombenga. Mais baza ti sikoyo na musique. Mais baza sikoyo mais ba jeunes bazo ndima te que bango soki ndenge nini. Ozo comprendre? Alors tout oyo batikali donc nakozwa bango ba allies te po ba chansons na bango kutu ebetaka nayebi ata moko te. Nafandaka pe kutu te que oh disque moko ezo beta. Lelo soki batie nga devant ba orchestre ebele oyemba nzembo ya orchestre nakoyemba te po ekotaka nga te. Il ya pas de leçon, il ya pas de ba melodies ya bien et pourtant ba bons chanteurs pe bakobima na kati ya ba groupes wana mais bango tout ndimwaka. Alors le jour le plus long, tozongela tozongela likambo wana olobi wana, le jour le plus long wana eza na combien de titres? Bon, le jour le plus long eza na ba 6 titres, Didi Kinwani le sauveur de l'humanité, membre permanent Didi Kinwani le sauveur de l'humanité. Pire mutu na yo, yo mutu fungola porte pa na ye, ba musiciens tout bakomaka Didi Kinwani. Mais c'est ba musiciens bayebi Didi Kinwani, bayebi ye te. Ye moko ayebisaki nga ke bato bakoma koyemba yemba mais bayebi nga pe bien te. Hein? Donc Didi Kinwani c'est le sauveur de l'humanité. Voilà bato ya genre wana toza na bango besoin. Quelqu'un qui passe à la télé, il dit bon mes chers frères et sœurs, je donne 100 000 $ pona Kivu. Mais c'est un frère de Jésus, n'est-ce pas? Qui finance le studio de Kester? Le studio de Kwamambu, Kwangolo Zonso, Mfumo Mpatari Wambi est financé par la descendance de Jésus-Christ, d'Abraham et de Moïse. Donc c'est Dieu. Kester la rikoti. Hein? La rikoti. Ndeni. C'est-à-dire que yo moko moto osala la propre effort na yo moko sa studio, so na comprendre réponse. Banda na banda musique ya parc ya monga na mateta wazola nzimbu. Moto akosala biso ba makambo. Nga nasalaka makambo. Nga moko nzinzi. Nga moko album ya nzinzi nga moko. Société. Na société. Mais les quatre jeunes là non, accompagnaka yo. Non non. Arrangement c'est autre chose, mais financer un album na financer nzinzi nga moko, everybody nga moko, succès fou nga moko, mboka mboka longue histoire. Longue histoire au travail na ba pire petit na yo. Donc nga moko ba pire petit. Au travail na ba JDK décor, au travail na ba ba oyo clique na bango ba Benz Pétrole. Non non non. Nga moko financement nga moko. Eza neti Richard ndenge naza na Richard awa. Yo oloba ta mosusu les jours les plus longs Richard moto azofinancer. Alobaka marque wana. Yango ata mosu ezowumela mpe na studio. Non, ezowumela parce que tolingi travail soigné. Un travail soigné ndenge baolobela baolobela kala, un travail soigné. Mais sinon te nga moko na finançaka baalbum na nga, mais Didi Kinwani c'est le sauveur de l'humanité. Yo olingo oyebisaka Cardozo Mwamba nde nabwaka mpe Cardozo Mwamba mabanga eloko pamba na kati ya palais, bababa mwana nteba, Albert Kasongo, do bato wana tout. Donc soki ndenge nini. Chose bon wana eza vie privée na yo. Tozongela art, style nini tokokuta na kati ya le jour le plus long? R&B, R&B. Ochange susu comme na R&B? R&B. Donc symbiose ya funk, rumba na R&B. Mais Kester, lelo la musique na biso, on a du mal ya koidentifier yo, c'est-à-dire le style de Kester eza nini? Bato mosusu toyebi ke non, bango baspécialiste ya barumba, bamosusu toyebi ke bango baspécialiste ya odemba o bana ya bana. Ok, par exemple odemba na odemba, toke kote oyo moto arumba na rumba, toke mpe kote oyo moto aseben nde oye so bobandika aseben chorégraphie deux fois te. Mais Kester toplace wapi? C'est le grand maître inspirateur. Kester aza Kwangolo Zonso, le grand maître inspirateur, le grand maître inspirateur, c'est lui qui sait et qui sachant. Ozo comprendre? Donc nga moto nazo distribuer bango ba tendance. Ozo comprendre? Comme si oza na identité na yo moko te, ozo tenter par-ci par-là, obandaki na style neti ya ba nzinzi, tout le monde s'est dit Kester a changer musique, oh sikoyo ozongi fiesta, RNB. Zela nayebisa yo, omoni mais nasepeli trop que o cataloguer nga ndenge wana parce que je suis content parce que comme Tabu Ley, comme Tabu Ley, Tabu Ley azalaki na soukous, akomi na Sum June, akomi na bona boye, ba grand maitre Franco Makiadi, Luambo Makiadi, Voilà ba bons musiciens bango wana. Grand maitre Luambo Makiadi amoni ke hum style bana style oyo ke ewumeli trop ekomo perdre ampleur. Qu'est-ce qu'il a fait? Azui ba musiciens ya fiesta. Azui ba Ntesa Zitani, azui ba ba Kiambukuta, azui ba Paul Ndombe, ba Mavatiku, donc azui batu wana tout pour que ba changer style na ye. Donc identite ya ok ebungi. Donc akomi entre style ok na style fiesta. Tabu ley lero amoni kaka ke bango na docteur Nico bako beta mingi tshiluba. Ozo comprendre? Bako beta trop neti mwa tshiluba. Qu'est-ce que asalaki? Ley bakabwana na docteur Nico. Ake na Cameroun a recuperer petit na ye moko Fogis. Ako beta ba funk. Aye directement akoti ye boum sorry basali style ya sika. Ake na Senegal azongi na Sumjun ozo comprendre donc biso toza ba descendant ya batu wana biso okokuta monotonie te sikoyo bino bokoma kolinga monotonie dessous de table eleki monotonie danger biso ata monotonie te doudou biso ata mono meme na forme tobandaki penza na Kansai Yamamoto Kansai Yamamoto pour tobeti nango ba mbata tokoti na Yohji Yamamoto Yoji ya matiya bu tobeti bango matshuda matshuda balingi ba discuter donc valantuamo baye ba discuter valentino baye ba Mais monotonie ya ba jean quand même esalaki mwa temps nango ewumeli. Mais jean eza Levi Strauss jean eza Levi Strauss jean neti sikoyo na na boulot na na boulot normalement omoni nayebisa yo biso toza wana pona ko faire comprendre peuple Ba ndeko na nga ba congolais bino batu bokendaka boulot kosombaka tissu te okende na ngo musala beta pantalon no ya jean beta chemise na yo ya carre carre ou ya ligne obeti boye na boye oke boulot soki obeti mua phase ekopasuka te soki obeti mua ecartement eza na ngo mindele sikoyo ba comprenant que Jean eza eloko ya tout le temps neti yo omoni te ke nasali yo piège na tendre yo piège. Na nga oya na palais te na nga kaka oya na plateau na mona obeta forme. Oye na plateau sikoyo oye na palais na tide na bendi film na bi hum moto oyo lokola eza fete independance il faut tobima na balabala bu na awa Yo obeti forme omoni te lero odie palais forme ezui ba pembe forme ebebi mais nga avec Djina nga nako beta kaka un temps malas nga wana nazo bunga omoni te. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes avec euh, King Kessere Menea. Donc, euh, Erickson Richard, omoni te Mbadze beba. Ça c'est l'ambiance de King Kessere Menea, c'est bien. Donc euh, lelo escalator a relax donc ye vraiment asali nga piège. Ako na buleke na okota na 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 na, na kara sika penda yango wana eh, na soignaki mwa mokoto. Ah, yango ozobeta marche net mokoto ebeba te. Danger, nalobaki donc kara wana donc deux fois te faut za propre quoi. Non mon frère, omoni Likambo ya proprete na ya forme eza nango biloko moko boye donc tout ce qui se fait sous le, le, sous le soleil eza vanite de vanite meme soki tozo lobela lelo oyo pona nayebi te soki tokomi na conclusion. Euh, ça va non minute eza ti donc ozobanga oloba kinkese lelo donc rtncd lelo soirée lelo yo vieux lutu mabangu eserta na yo yango oyo vieux lutu mabangu balongola eloko te Les politiciens naye naloba ba politiciens congolais les politiciens congolais po, non parce que là na koti na descendance tout ce qui, tout ce qui se fait sous le soleil eza vanité de vanité ozo comprendre c'est à dire que ba na pose yo question et puis nazo poser ba congolais tout pe question hein na pose yo question na pose tous les congolais question na bato baza na mokili Eh? Donc bato baza na kati ya mokili. Bato baza na kati ya mokili oyo bazo vivre na bato bakenda, banani baza ebele? Donc bato bazo vivre lelo na bato basi bakufa, banani baza ebele? Question wana po to aboutir na. Non mais question wana pona aboutir que ça dit que ça dit que oyo balobaki oyo balobaki que ba petits na bango kutu bazo yemba yango hein ba petits bazo yemba yango na enterrement hein ba petits na bango bazo yemba yango na enterrement nayokaka bango kaka et puis napesaka na felicitaka ba petits neti ya kin oyo basala ba animation parce que les gens meme ba hommes politiques il faut ba comprenaka tango mosusu ba animation oyo ba petits oyo ya balabala bayembaka neti petit na nga moko apesi dejà mundele asala courant ye moko akangamaka pe na courant Mundele wa sala courant yandi mosi wa kangama mais quand le blanc asalaki courant wana asalaki yango po ye moko akangama susu? Akangama te wana dejà ba petit ya kin baza très intelligent c'est à dire c'est l'education diffuse eza pe il faut ko retenir petit mosusu aye enterrement eh nakendeki na salle de mort eh bayemba yango ndenge nini kutu Nakendeki na salle de mort eh, ake na salle de mort akuti donc boye na boye donc nga na signale ke petit na nga kolela te parce que donc toyaki mabele po ake na salle de mort akuti ba mort ebele alors aye kote na nga nga nayebisi ke petit barosa kolela te po toyaki mabele tokozonga mabele alors explication que le la seule personne qui n'a jamais ete et donc na na sa mabele vieux na nga zadio aza wana po nga na ba conseiller spirituel ebele ba vieux zadio ba vieux zoleve baza ebele ba tendance tout ba musulman ba catholique ba ba boye na boye ba temoin de Jehovah to discutaka penza bagarre penza ebimi pona makambo ya Dieu Mais soki batali bien papa Lumumba azalaki enterre bato ebele enterre ba prophète ebele enterre ozo comprendre donc ba banani banani bayebi bato bazo vivre na yo zela nanu Doudou donc bato ebele baza enterre sauf vivre te moko kaka ba enterraki ye Jésus Hein, c'est ça. Voilà. Vous comprendre. Mais enterré na sens étymologique ya mot enterré, ça dit que kokota na kati ya mabele, kolona ye, mais ye akoma mabele te, donc ye il était enseveli. Vous comprendre. Donc la seule personne, ça dit que wana toujours induction na déduction, déduction na induction. C'est vous dire que yango na poser bana kini Bana Congo na bato baza na se ya mabele na biso bato tozo vivre ba nani baza ebele c'est à dire que tout ce qui se fait sous le soleil eza vanite de vanite donc ba politiciens il faut ba yokana parce que il faut ba yokana parce que donc bango pe bako kende ba politiciens mosusu bakoya n'est-ce pas ozo comprendre ezala qui que ce soit ezala qui que ce soit c'est à dire que ils sont donc il faut que chacun laisse une histoire. Il faut que chacun laisse une histoire. Mais que ça soit pas une histoire négative. Il faut que ça soit une histoire positive. Ozo comprendre? Ou biso bevala mala cause kwangolo zonso mfumu mpatari wambi. Lelo ata bazolobela s'il y a 4000 groupes congolais bato tout balinga koyemba neti nga. Nga le premier à jouer na stade des martyrs, c'est pas une histoire. Si, Le premier qui a pris le risque ya kobeta na stade des martyrs. Le premier qui a pris le risque ya kosala DCD. Le premier qui a pris le risque ya kokosa synthetiseur. Le premier qui a pris, pris des risques ya ko marcher. Lelo bana Kin bakoma ko marcher. Lelo bato te bakoma edi yo keba bona boye. Bayebi place euta? Bayebi te. Mais côté forme yo le premier te. Oh. Mais côté forme toza combien? Yo le premier te. Côté Niarka, Babokul. Non mais côté forme. Quand nous avions créé ce monde des artistes à notre image, c'est à ce moment-là que forme ebanda. Forme moto tout même Yesu Christu. Ba bébé kuta beta bébé abotamaka abetaka forme. Bébé lera abotamaka abeta forme grand coup donc couche mystique. Pampers eza pe na griffe. Omona ntango mosusu peau douce eza mpe na griffe nango. Sikoyo forme il faut ezala griffe ou bien ezalaka elamba kaka? Donc forme il faut ezala elamba kaka mais esimba bien. Mais soki oza na ba lard ebele oke cote ya ba griffe. Ya omoni Doudou ah fallait natia mafuta omoni elanga invener. Et puis mikolo namoni lipasi kaka. Te mais po yo ozwa nga donc natie na mafuta te na makolo. Donc il fallait napakola mwa mafuta moko mais lipasi eza momba mais nanu natiaki mafuta te. Yango nazoyebisa ba politiciens congolais basala histoire. Donc il faut basala histoire. Donc ça dit une histoire positive. Une histoire positive. Pas une histoire négative lokola ba Mussolini, lokola ba Hitler. Ozo comprendre? Hitler asala suka na histoire eza négative. Hein? Ozo comprendre? Bato ebele na kotanga ba Mussolini, donc ba Mussolini, ba Ceausescu, donc baza ebele basala histoire mais qui n'est pas positive. Ozo comprendre? Pourquoi? Parce que l'égocentrisme. Donc l'égocentrisme, il fait la politique pour lui. Il fait pas pour la politique pour que peuple a gagné, peuple azwa makambo ya vrai. Ozo comprendre? Donc yango nalobi que les gens s'en vont, les institutions restent. Ozo comprendre? Les gens s'en vont, les institutions restent. Alors tous les politiciens, faut basala effort ya ko bien gérer ba biens publics, ba deniers publics. Ozo comprendre? Et même soki oza na parti na yo, il faut réfléchir. Il faut réfléchir. Soki mouvement, acte olingi osala, est-ce que eza pona intérêt ya peuple ou po na des avantages ya peuple? Parce que tout ce qui se fait sous le soleil eza vanité de vanité. Et puis peuple yango pe bazala na bango reconnaissant te. Ozo comprendre? Donc okosala donc oyo, donc okosala oyo, donc omoni penza ke osali ke donc tina suka nango mawa trop. Tango mosusu eloko moko ya moke kaka osala babosani oyo nayemba na Béatrice, babosani makambo ebele osala ya bien. Donc la crainte, Babosana pe. donc la crainte de l'Éternel. Nga ata bobosani nga, mais naza descendant de Mo babosana King Kester Emeneya po ba époque oyo bakosi nga mfumu wana ba Mais ti lelo nga naza kaka ndenge ndenge Jules Iglesias ayemba, je suis resté le même. Ozo comprendre? Musicien moko te aleki nga. Soki musicien aleki nga, aya kobima na télévision alobaka aleki nga. Oleki nga na nini? Na Ntango ndinga. ntango olobaka ndenge wana na koyemba na nini? Mais na boule, na idéologie, na koyemba. Po tous makambo tu ezosalama, yebisanga makambo tu esalamaka lelo, makambo ya sika eza nini? Mais même ata likambo ya sika eya te, mais Kester omoni te kozwa mwa temps moko boye kala te nde kaka ozwa siège ya répétition. Kala te nde renouer avec des concerts, des concerts populaires. Palais, lelo nasombaka ba palais, bango baolala na ba berceau te. Ba berceau ya ba père. Omona mpenza père mpenza avandaka na lopango ya papa na ye susu. Hein? Père mpenza ya père avandaka su na berceau, mbeto adimi. Mais nga lero wana nazosomba ba palais. Yo kanisi Otiaki temps mort. Salle ya répétition ozanga nga, il suffit nazwa parcelle na nga moko nakomisa yango salle ya répétition. Ke ba masse Otiaki temps mort. Natiaki temps mort te, nakendeki. L'expérience est une lanterne accrochée au dos. L'expérience, je le dis bien et je l'ai toujours dit, est une lanterne accrochée au dos qui n'éclaire que le chemin parcouru. Nga nakendeki na poto. Nakendeki na poto, nakuti ba musiciens. Nga alobaka yango ba masa na nga tu ba fiche adimi. Ba masa ebele, Papa Wemba azalaki na Sonodisque. Masa na nga Nkovia, Antoine Premier azalaki na Sonodisque. Jacob de Varia avec Kassab bazalaki na Sonodisque. Bazosala bango ba fiche adimi. Kassab affiche ya Gaillard. Di mundele. Ndeni ba masa Kassab affiche ya Gaillard, biso ba Congolais affiche adimi. Oh non, basengaka te. Basengaka te, nga na kosenga. Affiche ya Gaillard, everybody bomona yango te. Ba petit tout batia yango na kati ya bakini awa. Première affiche ya Gaillard. Ba dessiner ba salon de coiffure avec blouson ya mystique. Kewa. Voilà, mesdames et messieurs. Tokomo koma na suka malemba. Non, non. Non, pona koyebisa yo. Mais sikoyo osalaki bapa wana, c'est vrai, olingi osala goal average, ozalaki na raison, mais yo moko omoni kaka goal average esimba te, parce que bamosusu baade na goal average koleka yo. Yebisanga nani aza na goal average. Totanga bakombo te mpona polémique, mpona polémique totanga bakombo te, mais polémique te. Kester, oyebi quand même ke bamasa mosusu bamarke. Bamarke nini? Yebisanga bamarke. Bamarke bahit parade ya danger, bamarke, bazwi baprix ya danger. Nani oyo atikala pendant 5 ans premier na hit parade ya mboka oyo? Pendant 5 ans na hit parade avec Mpiato afemi komwana ya roi. Yebisanga nani atikala pendant 5 ans premier na kati ya hit parade? Parce que lelo soki olingi ozwa le premier, il faut tala bane na bane. Sikoyo osali bamakambo tu. Qui est resté pendant longtemps na hit parade premier? Tunaki ya mwana matete awazola nzimbu, 5 ans afemi komwana ya roi na hit parade. Yebisanga sikoyo moto oyo asala 5 ans na hit parade. Toloba ngo kaka, longue histoire, c'est déjà passé. Non, mais tanga yango. Mais actuellement, lelo bo King Kester, on te retrouve plus à part kaka bapesaki prix ya meilleur spectacle. Zela nano, Marado, zela nano. Lere babimisaki bameilleur joueur ya monde, babimisaka nani? Nani nini? Parce que babimaka chaque année. Ya siècle, ya siècle. Ya siècle. Ya siècle babimisaka nani? Ya siècle babimisaka nani? Babimisaki Pelé, meilleur joueur ya siècle pendant 100 ans. Pelé abimi meilleur joueur. Entre temps, na siècle wana, il y avait des Maradona, il y avait des Zidane, il y avait des Ronaldo, il y avait, mais Pelé abetaka su te, mais abimi meilleur joueur ya siècle. Baye koluka sikoyo boxeur, le plus grand boxeur, le plus grand boxeur. Yebisaka le plus grand boxeur. Mohamed Ali. Entre temps, Mohamed, le plus grand chanteur congolais à siècle, King Kester Emeneya. Nga te, nga so batuni nga le plus grand chanteur ya siècle, na otia Tabu Ley. Ah, ok. Donc, soki Tabu Ley te, Grand Kallé. Donc avantage ya goal average côté wana ekimi mwa moke. Donc non, soki avantage ya goal average, tozoloba bato bazobeta calcio. Calcio, oyebi calcio, le plus grand championnat du monde, c'est le championnat ya Italie. Soki moto aza na kati ya calcio, ye nde yebisanga. Par exemple, na bamusicien tout, avantage ya goal average ezaka na Victoire ati lelo. Soki otali so nalobi yango, oyo créer polémique, mais c'est la vérité. Donc il faut beta na cinq continents. Alors baorchestre combien ebeta na cinq continents? Yo moko oza journaliste, yebisanga. Mpo ozala le premier, ozala na avantage, il faut beta na cinq continents. Baorchestre combien ebeta na cinq continents? Ebele te. Cinq continents, je crois moto abeta na cinq continents, Papa Wemba, Emeneya na Zaiko. Cinq continents, bato wana bana avantage te. Yo soko critère moko ya kobeta na basale, sikoyo il faut beta par exemple na Bercy, obeta na Olympia, obeta na Zénith, obeta na Stade de Martyr, ozo comprendre? Okóma mpe na Japon, obeta mpe na salle moko ya na kati ya Japon. Donc ebele babeta na Bercy, babeti na Zénith, babeti na Olympia, mais bakomi Japon te. Babeti na Stade de Martyr ya, babenga ngo ndeni, ya Mateko Ofele, Paine Mateko Ofele. Bastade de Martyr ebele ebetama ya Mateko Ofele. Et puis ngai nayebisa yo lelo, nakoloba yango lelo, Bercy ebele ebetama ya Shekula. Oh. Bercy ebetama ya Shekula. So olingi na démontre yo, nakodémontre yo. Révélation. Nalobi awa, bamasa boyebi, Bercy ebetama ya Shekula, me ngai nabeta Olympia, Zénith ya Shekula te. Alors Bercy mpe kala te, nazokende Bercy, nakobeta yango, me ya Shekula te. Bato baye kozwa malchance ya kobeta Bercy ya Shekula, bakatana. Bon, avantage sikoyo ya bavente, King Kester. Nazoyebisa yo nano, yoka, nayebisa yo nano bamakambo peuple congolais ayebaka te. Bercy ebele ebetama ya Shekula, me bamasa oyo baye kobeta na suka, mundele acomprendre ke Bercy ezalaki ya Shekula. Mundele akangi magasin, bamasa babeti, bato bakɔta su te. Nani? Yango nazoyebisa bino, bino bolinga biso bevala to ya kodémontrer kaka bamakambo na kati ya batelevizio. Tokoyebisa bino, master, bobeta Bercy ya Shekula, boyebi yango. Bobeta Bercy ya Shekula ti mundele aye ko comprendre que ah bato babeti Bercy ya Shekula akangi ba banque Shekula moyen eleka su eza te ba maso bayaki na sima Mfwilu Nzimwaka cope foire Doudou. Avantage ya ba vente sikoyo Kester yo olobi avantage ya 5 continents avantage ya ba salle sikoyo na ba vente. Ba vente. Kote wana penza faut ndima ke ekimi yo mwa muke. Ba vente ba vente ba vente lelo oyo na ba vente qui vend penza ekimi yo mwa muke. Qui vend qui a un disque d'or personne a un disque d'or. Bon. Tolobelaka yango po ozala na avantage po ozala na ba avantage mais yo oza journaliste vas-y à la SACEM vas-y à la SONECA demander bato bazwa ba disque d'or okoyeba ke moto aza na avantage ya ya vente mais vente mais, mais en tout cas c'est pas Kester. Mais pourquoi c'est pas Kester? C'est yo kenda na SACEM. Yo lingi na bimisa ba relevé ya SACEM. Na bimisa ba relevé ya SACEM. Omona que moi je vends. Mais on sait quand même comparer la vente par rapport pe ya ba hit oyo totala ba hit ya baninga tosalaka tosalaka ba monitoring. Ba hit ya Nzimwaka, hit ya Nzimwaka, hit ya Nzimwaka ya Mateka na Lipa. Révélation lisusu. Lipa lipa Mateka ofele. Tina ba hit lisusu. Yo yo ozoloba Doudou on dirait que moi je suis nga naza rwandais ou bien nga naza sénégalais mais je suis un congolais je sais comment ça se passe ici dans ce pays. Mais pour yo Kester il faut pas venir me dire mais moi nga luka favori non mais nga na luka favori Kora ozwa ata 7 nga na lukaka favoritisme te bon lelo record hein Richard record ya 6 hein King azwa 7 Kora. Peuple mur doit avant tout compter sur ses propres forces nga na oya na télévision mais c'est comme ça que musique na biso ezo couler musique ezo couler musique eza na valeur sous te parce que favoritisme eleki dessous de table lipa mate kofele hit parade ya pamba pamba ba hit parade ba vieux Kalonji Ngoyi bazosala hit parade ozo comprendre hit parade Kalonji Ngoyi ba vieux Lutu Mabangu eh ba vieux Lutu Mabangu eh omona penza mission boye pum lukunku sampu variété kin samedi soki ndenge nini eh ozo comprendre mais ba vieux ya ndenge wana okokomela ye ndenge nini ke vieux zwa mwa partie yango oyo tia nga le premier okomela ye ndenge nini mais lelo fastoche lelo fastoche mutu to akokomela mutu tu ke mwana mayi ndenge ozomona boye il faut tolia it nga nabima le premier mwa partition na yo yango oyo mais na lero wana lukunku sampu neti yo Doudou ndenge oye na kati ya voiture na yo BMW mais avant nga nakomela yo nanu ke Doudou omoni ke bon faut natala nanu mais ba masa ebele lelo nzemwaka. King Kester tokomi kokoma na suka tokosukisa peut-être na lisolo ya Maisha Park. Que Dieu benisse le Congo. Maisha Park nanu King Kester Emeneya euh, eza masolo moko boye eza pe d'actualité nayebi te totelema obe tovanda nde kaka yo omona euh, nga pati esi ebebi kaka mais ça rien bon mm. nga nasignalaki yo signalaki yo déjà lisolo ya Maisha Park lelo likambo ya transfert ya ba musiciens ekomi pose polemique nga nalobaki yango faux masolo faux masolo donc faux masolo lelo boye donc Ade Lokela euh, topesa exemple Richard opesi nga na faux masolo topesa exemple ya solo topesa exemple ya musicien na yo oyo oyo auti olongwa awa Swete Elesi mais Swete alongwe te Swete était suspendu lelo Swete so alingaki na mouvement mosusu yo faut pesa accord. On avait appliqué la discipline draconienne epai ya Swete parce que euh, même na France même na ba grands pays trop parler ba condamnaka yango oke pe prison ba trafic d'influence ozo comprendre trafic d'influence tu vas eh, na ba devant les tribunaux ozo comprendre et Swete lelo oyo aza na ye na kati ya mouvement on a étudié avec bienveillance et attention son dossier il a réintégré le groupe mais abandi nanu te mais il est libre tous les musiciens de Victor Eleison sont libres d'aller là où ils veulent. Neti Sankara wewe abeta soki 11 ans na Victoria donc so alinga die Kester ana problème. Na babengo kutu te batu Sankara wewe pire petit na ngai ya idéologie pire petit ya idéologie akokende na ye de toutes les façons nga na kokipa yango te nga na kokipa yango pourquoi ese ba vie na bango etali nga tosinga ba contrat wana tosinga ba contrat ke yo bona bo mais quand il y a un contrat les gens doivent respecter un contrat mais quand il y a pas un contrat musicien aza libre c'est pas eza ba transfert te oyo biso tokozwa na ba joueur ke Neti ba joueurs basala ba transfert, biso ya ba transfert te. Ozomona? Donc musicien oza libre. Soki omoni Vandu azo payer yo bien te, nga ba petit Zoe bakendeki. Ba petit Zoe bakendeki, ba Suete bakendeki, ba petit Guy Moller bakendeki. Ezaki ba makambo moko ya ya kwani tina. Yo oyokaki nga nake koyebisa ba musiciens ke obona bona bo. Je m'en fous eperdument. Un peuple mur doit avant tout compter sur ses propres forces naza grand chanteur yo musicien olongwe na orchestre na nga je refais l'orchestre biso tolongwaki na viva la musica et certes vieux le nkuru vieux le nkuru alobaki akobeta ba petit ata bobungi nakobeta ba petit ata bokei nakobeta molangi abeta molangi na ye azwa ba musicien na ye Nga pe natalaki ke soki nayebisi ba petit ke nakobeta molangi ebima faux. Mais ba petit soki bake na bango bake. Ba bipoli bakendeki na Victoria principal. Yo oyebi yango te? Sikoyo en tant que Murampa, Kongolo Zonso, naboyaki koyebisa ba musiciens ndenge Papa Wemba ayebisaki biso mais ils etaient partis. Bakendeki basali ba orchestre na bango. Bon soki otali sikoyo, Esther na bino yango oyo. Donc soki otali sikoyo Na papa wemba batu bakenda une fois mais epa na nga batu bake plusieurs fois. Otie bango ba cale te ba baton te ata obenga moninga te mais oh producteur ko produire ba petit wana te ba fiti ba non rien du tout donc mutu moko te akoya koloba ke nga emeneya nakangaki mutu nayebisi ye ke ko produire ye te boye na boye jamais de la vie. Mais qu'est-ce que Emeneya pense na politique ya jeunesse lelo boko favoriser pe ba petits ba bima nde tomonaka Michael Jackson ako produire petit moko boye tomoni tout ça King Kester pe ako produire par exemple Guy Moller na album na ye n'est-ce pas bien? Ba petits baza teti mutu neti nga nakendaka vers ba vieux mais ba petits bayaka vers ba petits ya lelo bayeba tout ba petits ya lelo bayeba tout mais soki petit oyo ayebi ke bakosala boye na boye envenez. Petit na nga Doa Kongo a trouvaki nga abi mais vieux ndenge nini bino bona bo bona bona bo nayebisaki ye faut faire ça il faut faire ça petit na nga oyo Adrisha Adrisha tipo tipo natindaki ye ti na Vatican akende omona aza a representer nga kota ba pape Adrisha tipo tipo petit na nga oyo azalaka na yo tous les jours nalandaka ye azalaka pe na Pepito na yo nani Jean Goubal atunaka toujours ba conseils napesaka toujours ba conseils donc c'est te dire que Esther ako favoriser ba nako favori donc donc mais la lelo politique bino ba vieux bokoma kaka petit aye okoti na mouvement na yo petit aye okoti na mouvement na yo petit nini nga nazwi na mouvement na nga na fabrikaka bango nde nazwaka te nga meme soki owuti na orchestre moko bolingo epa na nga nakozwa yo te la preuve ke naboyaka ebele nakotanga bakombo awa te Ngai faut na fabriquer yo na bimisa yo du neant ndenge na salaki na viva la musica na fabrica ba petits ebele mais na mobilisa presse te na ba grands ebele oyo basaki neti ba bunga na zongisa bango na kati ya mouvement mais comme orchestre ezalaki ya papa wemba piri vie na biso mpifo tout akopesa yango epa na ye mais lelo ngai nazwaka na orchestre na ngai moko ba petits ya demi nakomisi yo ti na niveau soki okende na yo kende na yo. Ozo comprendre? Signise bango pe mwa contrat po esala bien. Rien nga na signise ah musicien musicien okende osignise ye contrat. Mais musala na wana olia nini? Mais ba respectaka contrat te ba musicien. Ça sert à rien. Parce que jusque là ba structure ba structure eza nanu pose te. Ba conditions ba clause mingi mingi na kati ezalaka nango respecte te parce que ça marche pas. Ça marche pas. Alors, peut-être une question d'actualité. Soneke Daye, ministre, a créé une nouvelle structure. Skoda, je crois, Société congolaise des droits d'auteur et des droits voisins, quelque chose comme ça, pour beau se retrouver. Merci, il y a du sérieux et honnêteté. Donc, question ezalaka wana kaka bagérer yango bien ke moto na moto ase retrouver na badroit na ye bareleve mosusu asase me eutaka poto eye Releve eza 1000 francs ya mikili babimisi ka 100 francs comme yo okokoma na, na poto te ba change yango en franc congolais omoni yango neti ebele mais 900 kundelungu alors soki ministre azui initiative wana nako felicite mingi. Fespam bientot Kester est interesse Namona ba musiciens bakenda ko tia dejà ba kombo tout ça ba nini. Victoria. Biso to ba grand pretre de likonzinga. Grand pretre de likonzinga il faut ba benga ye. Bayebisa ye que voilà, c'est comme ça que ça se passe, il faut une invitation. Babengisi yo, eza te ke yo moko okoki komikomisa ke boye na boye, ngai nalingi nakende na Fespam. Mais non. Kobenga mpe kozala bako lancer ba appel par la voie des ondes et tout et tout, puisque namonaki ba tete ebele ezalaki wana, nayebi te. Bon, ngai nazo tenter, ngai nazo tenter ba lancer nga mpe appel, so ba lancer ba appel, so ba lancer nga appel te, nayebi te. Alors King Kester, tokomi na suka, tozonga peut-être na makambo tobandaki na début. Un dernier mot pour la journée 30 juin. Bato nyonso baotala oyo lelo spécial escalateur, tobimi libanda, totiki mpenza salon na biso ya kitoko, tout ça, tobi bon, tobeta mpe tour, totala bamission nde nini baopasse 30 juin. Comme King Kester Emene azali kwangolo zonso, ayambi biso kitoko, alors ye nde moto akosukisa. Mpona koconclure émission oyo ya Escalator, nazo souhaiter bonne fête d'indépendance na Son Excellence le président de la République, le général major Joseph Kabila, na ba quatre vice-présidents. Bonne fête d'indépendance. Son Excellence Jean-Pierre Bemba, Herodia, Son Excellence Azarias, comme Zaïd Ngoma, et na gouvernement nyonso. Nazo oublier pe opposition te, Vieux Chichi, Vieux Chichi, ba milita pe mpona indépendance ya pays oyo d'une façon ou d'une autre. Et bonne fête na Vieux Chichi mpona indépendance ya pays oyo. Roger Lumbala, Ingele Photo, Diomi Ndongala, Olivier Nkamitatu, Baba Mwananteba, Vieux Théophile Mbemba, et na armée mobimba, na souhaité bango armée mobimba bonne fête d'indépendance, na la police congolaise et puis na tout le peuple congolais. Et bonne fête d'indépendance. Albert Kasongo, Léon Zita, Chibambe, Belito, on a bato na nga, Ofida, ba partenaire, et puis na monsieur Leclerc, na monsieur Alési, comme monsieur Pombo, Malonga, Nzeza, et Soko, on a ba partenaire na nga, et puis na ba chaîne de télévision tout, il y a pays oyo, bazo diffuser ba sango ya bien, et puis na ba chaîne religieuse, na apôtre Tambo Lukoki, apôtre sambelela pays oyo, ndenge osambelelaki na Angola. Donc bakanisa peuple, bakanisa peuple, basala tout pour le peuple. Donc bazala na fair play. Eloko na kosenga na ba politiciens congolais, fair play. Na kobondela Vieux Chichi, fair play. Na kobondela président de la République, fair play. Ba quatre vice-présidents, ba gouvernement, na ba conseillers na bango surtout, na ba cabinet, que ba décision ezala priorité, ba décision ezala réfléchie. Ba décision ezala réfléchie pour que ait avancé pays. 45 ans, n'est-ce pas? Jusque-là, peuple aza na rien. Bango moko pe baza na rien. Moto to aza na rien. Yango nasengi na bango fair play. Donc bazwa ba décision à priorité. Et puis biso bemene ya toza wana mpona tout le monde. Surtout likambo nga na lobi ya éducation ezala obligatoire, kokende na classe. Donc chaque palais bana tout il faut bakende classe. Na moi boye bambila il faut baya kovisiter ba palais, bana oyo bakokende classe te, bambiti ba parents. Pour que mayele bato, parce que kokende na classe baluba balobi est-ce que français falanga to to français falanga tatu muguni français falanga to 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 français eza nango falanga te, mais eza bien koyeba français parce que nyonso ozotanga na français, nyonso ozotanga na anglais, donc comprendre ce qui se passe, donc oza na élément de comparaison. Moni bayebisa mpe bato ntina ya vote. Vote pourquoi bato il faut bakende ko voter et puis surtout nazosenga na son excellence honorable le président ya parlement Olivier Nkamitatu donc constitution donc ezala mpenza efficace. Tomonaki avant projet, c'était monaki yango eza bien, mais basala ke mutu tu azala na kati ya constitution wana, mutu tu, ezala opposition, ezala pouvoir, ezala baabstention, base retrouver na kati ya constitution wana. Bato bakozala na baabstention, ozo comprendre? Voilà, King Mot de la fin na ngai yango wana. Mais c'est un voter ezali devoir moko civique, c'est une obligation. Nayebi te soki eza obligation mpo ngai nasala droit te, mais bato ya droit baleka na batélévision bayebisa biso soki eza obligation. Mais ngai nayebi ke eza devoir civique. Donc que Dieu bénisse le Congo. Mwakapela mpe ya nzembo ya Que Congo. Dieu bénisse le To Congo, réchauffe que Dieu bénisse Victor Eleison, que Dieu bénisse Kwangolo Zonso Mfumumpa Atari Wambi. Et nazo remercier excellence Kikaya ndenge alakisi déjà que il peut mieux faire na kati ya quartier, sali mpona bapale tout que propriété kota. Donc il peut mieux faire. Donc que Dieu mpe azala na ye, apesa ye trop mpe na ndenge ke soki ndenge nini. Azwa so ebele. Azwa so ebele. Voilà King Kester Emeneya. Acapella, Acapella, tokosala yango na peut-être. ndenge acapella ekozala ke debout congolais. Acapella yango wana, debout congolais. Acapella yango wana, Congo beau pays. Lisusu nini nzembo oyo bayembaka toujours, Au Congo, beau pays de nos ancêtres. Ozo comprendre? Nzembo wana bato bayebi yango, tokotikala toujours unis. Donc nayebi ke bapoliticien, moto na moto aza na batendance na ye, badivergence wana eza mpona batendance, mais bolingo, aimons-nous les uns les autres. Fair play surtout. Donc fair play, mpo politique eza fair play, eza neti vita imana bilima mazembe lupopo sanga balende bona boye. Mais ata bopoli, ata boganye, mais bozaka bandeko, comprendre? Et certes yango mpona bato ya Victoria, mpona bamouvement tout. Que Dieu bénisse le Congo. Bana Masina, vie na bino yeyo Henri Kamboma, nayebisaki yo surveiller secteur. Henri Kamboma, calcule lere nini ngai nayebisaki yo Henri Kamboma, surveiller secteur. Bana Masina, bana Kingasani, lere nakobenga, nakobenda Henri Kamboma matoi asurveiller secteur. Bana Kanluka, vie na bino yeyo evala mala cause. Bana Bandal, Lemba, Kisasa mobimba, Matonge, bana Poto, plus rien ne sera comme avant dans ce pays. Ozongeli mpe baconcert populaire, bien que tososisi epaka kobeta na Kaluka. Nayebi te pourquoi kaka Kaluka. Kanluka na ngai nabeta kuna parce que eza terre ya banka. Masina, Kanluka, Ngaba, bapeti na ngai ya Ngaba, Kingasani, Masina, Kanluka, vie na bino yeyo pesi bino eserta grand mbote. Ozo comprendre, Dudu, blague te. Merci Mais beaucoup. Je reviendrai, je reviendrai pour vous montrer ma véritable face. Okende wapi? Je reviendrai pour vous montrer ma véritable face. Et il était parmi vous, il était parmi vous, mais bondimaki ye te. Biso to badescendant ba Abraham na Moïse, parce que grand frère na biso propre Jésus Christ était parmi eux, mais bandimaki ye te. Biso to badescendant. Merci King Kester Emeneya et certa na yo na ndenge oyambaki biso chez yo. Mesdames et messieurs, c'était là Escalator spécial 30 juin. Nous sommes donc déplacés, nous avons quitté notre beau salon pour essayer un peu de nous déplacer, nous détendre un peu, parler musique, politique en relax. Et aujourd'hui, c'était King Kester Emeneya. On se retrouve le lendemain, donc c'est-à-dire vendredi matin, le jour de la rediffusion, et pourquoi pas le jeudi prochain, le jour de Une autre émission, une nouvelle émission Escalator. Bye. Bola.